Yango moni mundele place nyoso mundele azata tangate aiba kamoro bateke mundele azoiba Pasteur John babé anke pasteur mais église na ye penza ezalaka wapi mama pasteur pe toyebaka te baninga balakisa mama pasteur mais mama pasteur toyebi te azalaka pe wapi ngape na tcheki libaya moi sinon c'est lingi ngaya tokobalana okopa wada na tcheli libaya ba prière to ça en église n'a rien à voir même Satan kalaming te Satan ko bongola motema à partir du comportement congolais se passe to lia pété parce que nana rolengi sanga na place ngana defsa mutu pe ngate ngana vivaka nanga wa kinga kilo son selanga nga. Bienvenue dans votre émission Rien que la vérité, présentée par votre journaliste la plus jeune de la presse, Ritina Banza la brésilienne, tontine désinfectant, info désinfecté, moi si Yakitunga. Bengana le barbo, ça toujours paramétré, Nzamba Opambo Labino. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Angèle GK TV Bobby chaîne Yamakambo. Et bon, sur Télémaka Siboué, Namoni Bongo patron Nanga, Glodika Songo garçon de l'X depuis États-Unis. Et pourquoi pas n'a profité de souhaiter joyeux anniversaire à la nièce du chef Nabengi Bongo, Bénédicte Bobby Bénédicte, moi si en autres amitié, joyeux anniversaire à toi Bobby, nièce présidentielle. Tomoni Bongo les sous cordon abisso, SKK Bongo Sadie Bobby le grand Chapan. Ozana bezo batongelo ndaku style ba nigérien style ba américain Bobby contacter toujours cordon abisso SKK Bongo. Au mona logo nabiso ezana sewana to chepe numéro ya cordon abisso ezana au contacter directement bakoya na kotongela yo ndaku ya kitoko. Karen Bam c'est Bamba Bobby moi si Nzambe otali moi si okumisi Nzambe ma secrétaire privé dédicace na yo na lelo pe ya mingi. Bayanga kande to sola na bino so na telemi boeto remercier sous le bon Dieu mtasali ngana bino to kutasu na mokolo lelo journaliste la bino ya kitoko la plus jeune journaliste de la presse moi no azanga lingwele to zaza toujours tina ba santa to za toujours bana mike ba bibo tikela biso ne musala o po bino déjà bokomi konuna biso to za toujours en forme babi moi ça kitoko na kati ya presse ta makambo cher internet lelo to zana invité na biso na obenga ebongo invité spécial invité à makambo invité azo sala sala mambo belé azala ba gaz asila raté to zana invité na biso to mona ka sala ba déplacement to manga ki mingi na kati ya kine lelo sko to zana invité na biso na otanga komo na ete bo mona ka na émission to nga sala présentation na ebongo biso na bino to découvrir invité ni to zana lelo na émission na biso rien que la vérité. Bonjour pasteur. Bonjour. Boniso. Boniso. Base. Bon séjour. Kitoko makasi na sepeli vraiment. Bon, pasteur John, to sepeli mimpa komona yo kende balibanda bamboka, to pe pasteur John to mona penza ba image ngo kende libanda mboka sikoyo réalité ni no mona penza na poto oyo na Kinshasa penza te wana za ko lobela te même na ba film botala kat avec le kutaye ba poto malamu bongo muto ataka mona poto mabe donc ezamboka moko batonga wana ndenge nzamba salela ke to tiro ko kanate mindele batonga poto na bango kitoko mais biso to sana ba matière oyo sali ke mukili nyonso babetela tolo ona se souffrir Afrique soki ebongaka te eza faute ya mindele penza te ngam na lobiango faute ya mindele penza te faute mingi eza ya biso moko toyebi ko se prendre en charge te na ndenge nini toyebi ko lingana te ke ngai soki nazana moi faveur na pesa payer faveur zo kimelo ko langa poto sala moi bien ezate na ba no ba vérité maman omoni na webisa yo eloko moko so yo kinga vrai ko chasse biso to chasse ka milimo mabe na Afrique n'a rien à voir so yo kinga na zo ba no vérité yo kanga bien to tika ko kosela kolo mukili comme si aina biso ba africain ko le kabata continent misusu kolo mukila ina biso ba africain te biso moko ba africain toza na race oyo ya kolinga te ke ngaso ki na zui yo zwa so yo kinga africain mutu mwindu alingi lokumu etikala na ye bakamwaka ye ya pesa ka babetele maboko me baninga balela ka so yo kinga
biso ba to yebi to soki ndokota na mulonga ko saka ba prière ke nzambe sunganga na bika sunganga pena koma lokola ndeko nanga yo prendre biso nzambe kotela mokonzi na biso motema pauvre salaire na biso ça la bien. Est-ce que na vérité to ko la prière ya modèle wana? Est-ce que mindele ba ko la prière modèle wana na église? Kotela mokonzi non eza droit soko lingo futa biso te to kolonga compagnie ko kwe e ko kweya soko za na posa bénéfice futa biso malamu tanke to soba ke mbongo soko ta na musala po makambe marché yokanga mabe na biso na bimisi 10 000 francs pour na capital tango na chebia na kati bosangani 10 000 nanga bimisi 40 000 orna lo baketin na lungana 10 000 nanga makambo ko futa bat na longoli 15 000 oye ko tika la wana siko na sana ngo ba dépense na ngani ti bénéfice mabe. Si on a mis 10 000, 40 000, ngamo fona zo 30 000, 10 000 na longoli 4 000. Na fouti bino ba travailleur, 6 000 nde et kena ba dépense sur ko sama kama misala so et marché. Ndenge ba to zo ba compagnie, biso ba tu mwindi to lingi boy. Yango moni mundele place nyoso mundela azata tangate. Aiba ka mo ba te ke mundela zo iba. Mundela iba ka zo futo bien, mo ko to mele mbondo. Ah, Mundela Ibarate, pour modèle, tu mets une compagnie, tu bien. On remarque que place Mundela a ordre de Zagamakasi par rapport à la place où Mutumundo a ata tanga mingi. Au moins, on a faillite. Nous sommes ni flatterie, na Mutumundo. Biso, tu as une culture européenne, c'est ce qu'on a baninga te bazwa. Yango moni, ennemi congolais, yokanga. Bah, prière de ça en église, n'a rien à voir. Même si Satan, Kalaming te Satan, rebongo le motema, à partir du comportement congolais, se passe. Nous sommes compagnie. Nous sommes la vérité. Pourquoi dans le Bible? Oyebi, toke ne malembe. Monde to ça, nga so ko pesinga le loma opportunité. Ah, za la place on a pas na batu. Ceux qui n'ont na ça na ngote na ko sangisa batu ba réunion comme si na lingi biso soto to salande ndenge moko. Ceux qui nga bazinga batyenga na place wana ma e kanje koti. Yo mutu to ndo tamba na yino mutaliboso. Longwa pembeni. Na keluka bato ba yebi biso te ba sepela kutu na ngaki yo muta pembeni na kotiko ko za na ndengo za poeka kolela lela na mona koloka na okomi ko bondela nga okebite na commission mwasi na nga na kane menebi mobile na très bien na so ba no Congo so yo kinga motemo to za nango yango moto za frene elongwe na compagnie e kene ba quartier e continue ba famille na famille so kinga na zwa yo ko bongate so ko bongi to komi ba lelo kum na ngebe e baby il faut to zala ngamu kona sala kaboyaka kolelela na kosa lokwa na zotomboka simana pesa kana finga kapona na bana makamba pesa na FDC so remarquer valeur ya ko pesa lichio etikala ndene bembe e bembo to mona kabake kundana na métropole lichio yo kanga bien y a un hôpital yo toke ba périmètre pona so ba dégâts mutana za hôpital tantôt bateau nyonso bazui na famille yende kana la bénédiction pour na bango tanga saki na mouvement abengisa ba na mboka azo ba misusu bazaki na tina te ba famille na emoka bokola bango na bana nesika moka ndima bazala yetanga pusi bango bazui maele batangeli pa na eto bafungomi pa na bakop yetanga ko koma na panta kwa ya koti na hôpital bao bazoki soki lokaba ke futela ba bongi oro ba ba ketin soki to komi le lobo grâce à muto wana magetu bana na eto bando so na bango na ndaku me yende mutasala ke biso to zala non ene koti tipa mutuana atokoya o remarquer bato ke tikele biloko hôpital bato nyonso bokola ba wangani yo kutu ndundo pona ye nango koko na yo wana kuto ya kingandi nde kutapesa kimbongo balamba au sentir que tala bato imba kufa na hôpital au sentir prêtre lokola nga malade kotinga manki et puis na ko lia nanga bato nyonso tu na bokola na famille bango tu ba wangani nga komi ka bano yanga propre to bana penza o na ba no vérité ya vie o remarquer ba ko saka to za na voyage ngana kende ki boyelo ki pete so kaka kufi ma ndo moni babandi yem tabokola nga bokundete lichwe ba e bandi yo ka lichio pesi boza cercle boso mba $3,000 bokendo luesa de fête munene po modèle bokola nga na ko trahir yete ora sa trahir yete nga sa hôpital ya ki te muta kufi na makambe tali $200 po basimba passion boy ayoka ki kara tanga kufi cercle ya cher bake yoka na bilamba basali ya modèle yemuka ko bimisa mbongo alingi na fête wana azoluka titre kwa nde baboka na ba musicien siko na famille ngana za la lidia na pesa $7,000 $8,000 pour na la ngana mdasoki matanga en charge siko bango nyonso bakoyeba kongoli bambongo ti badi oye bauti Canada États-Unis Paris Belgique baye matanga ya mutoyo o soit disait qu'il a collé ça qui bango nzo ndeta bazo tourner pour battre les bembe na ba uniforme ya lui tio bo sala kango na lobao basa tale belé
nazo bano ndimanga na terre vérité yango moni ngana se plan nzambe so eza boye bomanga ne bali bambisi bali ngana ke na valeur poko tala ngana sala bena mwande bazo tchola ngana ko sekwa yo ko keba yo nazo bano makama miketala omoni biso toza na motema mabe ya niveau 0 bibembe nyoso le karabiso bakenda kokundawa tala bango mama yo komona cercle na cortège muto ayebana or tango azokende pa kata motema en hôpital ata 3 personnes bayaka te tanto kaka maman abota ina ndimi kutu azali na mutu ambeto ti azokamwa kaka ngayo mutu na yebanaka kaka ngayo mutu abatu na telengani boy o remarqué kutu kisi mutu bomi yete po kisi ezali tant tout bien souci ya relation ndenge bato azaka na bango bakima ye ebomisi ye ndo moni lelo nazobisa yo mususu kokamwa akufi lelo mwasi na yo bato bazali kwa koleki neti koyokele mawa ki mobile no pika penda kobika bakomi kolinga su mwasi ya yango mokilo na oloba vérité omoni nga pona pesa mutu confiance mais na lingi mutu pona kosa mutu mabete mais confiance na tikele yango nzambe pema nanga yo mtaso batela ponda na lekaka ebele ba kritikaka nga ebele ba fingaka na landaka sute kisasa mpante kolia ba manka ko bomba makambo na mitema na kokufa na vese bakosi ke balokinga yango maninga na furmi kuta resonaka kolekanga na resonaka sute oye ko ya sekanga na matete so na komi lembe kela mosika ngando moninga intérêt nanga na sala ko babani intérêt nanga ya ko sala courage nanga na ngambo kolonga na ko ke pande ko so na monika pese lia mbote mabe na bokolia na ndimi na tika na zana nsala melokumu na ngeba ebatama pesa na bandeko msoke tala kokoto koti bokuta na kala yango batu babonga so pesa na bandeko babola cocktail bango komi ngambo so betika turke na ketala mwana yaya mama kulutu tata mwasi papa leki mama nani soko kotika bato sali ina ne simo ke kota ka utali to komona ka moni yo oreba yamba ke umilio ye kate taba tali ka 7 ans déjà fo ye basi ba ye bango nyoso atangate illettré famille na bango bazaka côté ama edindaka baza bandeko na biso meto lingaka bango te bachaka biso kaka déjà 7 ans na bayebi tango zo kota do ba oyambona obi yembela kotina mutasu ko basani oye chance mama mwana mama kukwe mwana kuta nani ya mama nani mama tala bandolo bakongo tuno kwa neti na compare na nani te ndi mwana biso lekana kuna mama simana basani obiminke kele dikola nzala moboya so la mikile beto nazo mwana bi malopango yo na koliawa nazo ya biso makamto kuta nango obimi bolole ya likola fufu makamto kuta na Congo yango bitala yango na bisa yo so yo kinga omoninga boyi banga nyonso me dignité te na boya so na kufa nzamba ebinga ba famille oyo triaka ya malamu bazami la plupart mabe comment lisolo na famille bando ko pa ba voisin mosoki na famille na yo so disaki bandeko na yo bana ba tateki yo bango na bana makama mike so kinga se balinga mutaza apia kate so ko zapia ko meminga ngambo or ngana ko sana courage ko bima nzamba chenga na tamor nano mona to lamki na tongo lala ki bema na tongo fiefle bandio sengi kisi sa oyeba olaki pe biloko mabete loka babiso ba oyo diate kotite mapa futi e kotite me fiefle ba e bandi to foti na ngate mando lenga nzamba ko chona ta mort o forcer vie mais e bloqué yo so ke ne gisi ngulu ngulu bakosi esa mfutema o zonga na ndako bando tala batuto ba comme mikolo comme si bango bandoki ndoko mutalio ya sa te ta mort zwa pa utu mona mabelo komona jamais elange kabana na mvula mais c'est trop mine elanga banzete ka e kauki on a ce schéma so yo kinga ngana zaka na session na binzamba cha kaka na Congo na lela kaka pe na Congo nzamba azosala est-ce que mu peut passer na chambre ko ta mikenga patika biso nye metango ko maka kimala la wa tango pa makasi aka na bandeko na po ba pesa biso panti po banzete pimbwe non mona mu pe musute maleme musu pe na ba to pumbwe banzete pumbwe parce que oya kana banzete ba ka fa mumba po bamburiye biso be yemo ka yemo pour comprendre so yo kinga zonga mutu natiaka pete nga calcule alléluia oui ndimi sanga nzambe me vite kangananga na ko senga jamais na la pauvre difficulté vine chenga pante tala ya zangatina na zangatina pona bino mais côté kuna na mutu mtina o mona mona mobile tena quartier foyo atanga te il était mais moi si muka kwa kama yanga pona ye alala kate pe moi sangwa lelanga fort na kose na so na kose te na butu alala kate na ko na rien soso bana Thompson malobe bele na 5000 abibamba ke na bamba kutu na kola nzete ya shikuta pesa ki 8000 na jali gaspillage mais kuna na bimazo
et pas mutu munene tala so yo kinga na peso ba périmètre carré o comprendre nga toli a pété parce que nana rolengisa nga na place nga na defsa mutu pe ngate nga na vivaka na nga wa kinga kilo so ngela nga alors na cherche na to sona bini nga moko kolonga na tamula nanga e bebe bonga nga lifelo lola nga na so te nga e sali bino ko sanga na ngezo tungisa bino na likambu nini nde yango na kama batamukili o mutabiyoma na iba yo nana kita mo santo asambela sabe apengwa tolegana ko pengwa sima to sambeli yo keba ndo bi machesi alero mutapengwa teka Jésus tout baya batamanka o apota saka miracle pana ba ibaka musu ni etikana histoire mama bango ke mwana afako mo santo aiba yo sakana nana ngabeta to na mukilo o nga sa mukona bango bongo aboteka sakinani o abota pana sakinani mukole saka adamu naye o batikali bana na bana biso tu bana yo kanga na transmettre vérité à vie au moni poso toza au 2021 giga obi giga contrôle technique tika bilela lela na miso bato kanga munoko vie et rana baleo eleba na so ba chaque fois ba nyama lokwa baliaka ofele bango so batonda kati vérifier ba nyama nyoso ba bimile lo mona groupe ma banki et to pumbele lo mingi me biloko ezate na mapapuku tele elembi tola kana nzeto ba bungi pe soko yo kinga est-ce que on comprend qu'on a le bien na oya bisayo to kozonga kana na tongo fa chere kimula likola kolia ba bungi nzela tala sakana azamba bipumba pumba okoyeba yo kota ofeleza manka boko to kosomba okotela miso soko yo kinga challenge na bité soko comprendre non comprendre but ba na tout no pasteur John ba bien que pasteur mais église na ye penza ezalaka wapi mama pasteur pe toyebaka te baninga balakisa mama pasteur mais mama pasteur toyebi te azalaka pe wapi ngape na cheki libaya moi sinon c'est lingaya tokobalana okopana wada na cheli libaya message na sinati na tindi église pe ka bato moni za église côté tunaki bato na bagoma na babukafu na bawapi bazo bapasa toza na mbanza ngungu soka ba che CD na côté bato batondaka plein le quoi stade Dieu bon na betela ngo toloti mais toli a pété ngo sana ngwa wati oto so ba yango matebe même l'église ba côté na nani na ça peut parfaiter simple grâce immérité yango moninga na ka funduté so moninga na rola lipapa linga makana makamba pia kana wese na nzala so komi na mbongo mwalinga lipapa okepo na sapato pesa bi kopito chena na makolo or sapato lingo na intérêt ko sana mbongo to tambola nzela mo tango ko kwa sapato ko lingo zongi sanga kendo kwa masa na pasi nani lipapa nga lipapa na bima lipapa tena pesa ba périmètre carré oseki on comprendre schéma na pesa ba périmètre carré à vie zo bazalaka te ndimanga chaque muto azana valeur nzamba chele boyebi ndete nazo bana makama mike yango moninga tina terre tolia pete na yebisio vérité na pesa ka faute te mutu to azana mukili ande na berer na to so comprendre ko profiter na difficulté mutu to mone zo ba pona dire oyebi lobité pona lobaka chaque fois omoni ba voiture to sana balabala banda kuto telemi batabiki ka te mutu batunga et na mususu komi prêtre ba betele maboko na batabiki bazoka mangindeli wapi biso to tanga meto komi ndenge na te mais yema kutu kombo na ibo komate mangindi ndenge nini chance loko pamba ya omoni oya kufite fandanye na mona mwasi ndumba ya banda bo mwana ba chola mazo libala ya alliance o mwasi ya verge balate yokanga na mona mobali voix yuma kamo so taliti na te ba voix ne ka banzela mboka ba wapi banini mais ndenga zo gouverner bato ba voix chape bon na ministère ba so benge patron ko kamwa c'est comme tu na cercueil wa zo tala kanga na peso conseil bilamba mabeza ba projet mabete difficulté mbongo nde zanginga na tambo na couper oyo na boka otamba mutakane ti liboma mais na kati na za bien tant ito pesa kata na temps zela lobby comment se pesa nzambe faute ndenga tuko na mukili pona maloba bato ba yoki na matoi oki souci ngana sa kuna te nga kolonga na lesa nga kokola na nga na yebi nebika ke na zonu na matame te tukinga na tagi tata mendenge na zokene mwana eba soki nga na lesa nga na yebi na sokola te na kutuna nga ndenge nini keba yo zonga makam na luba to saka okende nga na nzoto to bambana to za accomplir mission ya mukili yo saka nanga nga moko na yebi nga te mena zaka nanga bongo yo tala na ba schéma so yokinga base
oyo mokomisi nazo suka mutaka na simba bo masasa mbe komi ebele uti wa nazaka nanga mendenge koli mwa nayeba eza te keba yo tala soko yokinga na opesa ba périmètre tala zonga giga contrôle technique mikolo dosé au 2020-21 kolenga te zala zoba zate tous les mutasans ndenge batindi azala so yokinga na opesa conseil chebino moko bako beso libaku pour ba monita na dire bako mono misale zate chebino moko no peso ba faute na ba no vérité chebino moko bako comme ennemi na yo et pas na bino bako yina yo ba wangani malamu nyo sate mu ko pesa ki à partir de difficulté ceux qui pas na bino ba yina bongo libanda kanga ko better batu ba faute te vanda nye toke kaka o ba chebino mutu malamu no mutu mabe na tangwa piaka nana pesi nga respect nana so banke nga na suka ndoko ba ndoko na kombe king na ba no ba vérité kolenga katetala okokufa mokolo nzamba loba zoba zate nzamba contrôler ba fourmi bongo batu olenga ni taka fourmi na bébé ali liticha fourmi a bébé le ki fourmi a koko na mulai mais na nzamba mutato diriger nani fourmi so yokinga habite ce que koti on l'a très bien na vie que ça ne désespoir te yo na zalo kwanga chaque jour na zalo kwa isa na koma ko vivre na mondial la posa koba atonda te carapace et kuba koba boya bitumba oleki makasa so moni koba baso bunda ti baso balukeza mwasi no mbali ba sa ba jepo balingi babota na zo biso schéma yo tala nabite so comprendre nga tuna ngai tolini ni ndenge tozo mona ba jeune fille na biso lelo ne ba komi komibwa kama na ba talon ba kabelo ba iPhone tolino ko pesa ba eza kitoko abala ta sala bongo bon libale ka ndenge nini afo yo kanzala ngana zaki na série moko so biblioke le kimingi afana lia na kimino cross le couteau de sportif no kitao ya tongo po ya poko exile pona la mala alors so moni fina kabelo nsus tikaye na ba no vérité moi si abongana lo fundu tala banyama basi banyama oyo banyama basi so tellement bazaka na lo fundu koleka ya mibali pourquoi so moi c'est mobala zo landa kimaka ko kimana za boningeta zo tese na o ko kabidja nanga mukena mir so moni so sa pumba ko tabitaye a osanga charge de liwate mukona robota ko sundolanga so pas comme indépendant mais musu so kama ga so sa be moka kitima lembe abi ke o mobala so ya tembeye yeyo net babiso maka papa wako kanga yeyo est-ce que so ça laisse ça so mutu mtalera na munoko na makasa mabeli na munoko na ye mais comment va pesi confiance na mobala oyo est-ce que maman so ça na mabeli pourquoi pas perdre confiance to so to kola ça pour na maman oh est-ce que maman nyoka melisa bana mabeli so ka boti mwana kota ke na babenga ke walete azaka wale ke bayo zo bazate osoma na museleta mwasi na mira so kende bana bazolande maman ki habito lando na so bana ba schéma so ki mukilete yote ya lolo yoka te yoka tolia pete na fungola ka schéma correct kokwa na manka na vitu robeta tolo pamba na bato mabe nzo baterio na fait ngapia ka tout normal so c'est-à-dire santé époque ekoleka tout reya na ebi lobite menzamba za biloko na kota na kati ti babe nka mutu c'est que nzamba linginga na kokole fallait ba soso na ba maya moto kota na balusu so te baboro msuna dama expliquer même mbo mundela ko boyango jo so dameni menaza keba na vie o abetelo sangwa liwa so ka kufito moni shokite o ko solote lisolo po yo ka bien faut mon na choc non diminuer bato to so mona tabana ba choc te ba ofifa na catégorie challenge so moni muta komi lobi ala li paso lom karton na mwasi na bana ba olia betele maboko fadi ça maman na challenger Congo yo maman o mboka mobimba so to tala na mi sekete na miri ba komi na longa gentil mu sekete so luka ba boma ya kufa po passer leki mi sekete karaso ba mbeli banga fa beta changi mu sekete so ko bembe so pousse ko tali banga na kende kaka suicide mundam museta zo senga liwa atali fulu propre bino botonda kati bokobwaka nini or yaya ka soki fulu tondi ba salita ndindinde pesi mbimbi na ye mais museta soko leki batala ka bi balamba kate bato tala ye tala oyo alamba kate omoni oyo alamba kate museleke te so yo kinga na yebisa yo pe kisengi mi sekete balongwe na lopango ya bayibi ke lopango nza ya nzala ba dépasser ba kepa bandoi pour moi c'est ça la bite chéri na chako litoi mena mir na bino kuna bana mbimbi te koto ba bwaka mbimbi yaka toda me mi c'était ba kima bino tango kutana baba so teme ta ba oyo aisa muninga netala o mani tantino na ba oyo ba lamba kate na oya bisayo so ki kota ba tala mboko yo
konuna na mboko eza cafriage bata mbongo banuna na pasi bongo babole kozala ndenge nini sakana yo moninga na yina bana bazaka na caprice biso tolema tembele yoka mwasi bana mwana soki mili kitako kola te oyaka na biso to biso nde toye na yo okokufa yo tokobota mususu na peya kaka oyo yo biso tolena matembele sa musuni yo senga ndunda osenga yoka pe basambeleka bandi vera phosphantine yo na jo komi nango komela bulubula fufu yo so sakani kende to kotinda ovage mofema même musaso to prêter yo so prêter bébé ya na yoka lokolo pasi simbelanga bébé oyo kende tala ndaka mokate ko tshaba na masekite okukufa yo moko obike bana bako sambuso na quartier so biko dicté bango bien te longana yango moni mwasi mbali fo bozana union tango zo tshama si lito surtout na période yebise ba technologie mama a oyeli bala badido na ndo tsholo lito yiwane zaki na ndo bunda pona kopera ah zeme koti yebaki ba kopi mso kufi ya poto na bisaki asa kufi etikali ka ngai wana zeme simo makima parce yaka okola pa tata mwasi anatanda to lukanda ndaku ngana za coopération na zui gérer mbongo bando saka na bara ko somba bisomba somana ba mamaki ezaka pona ko tirer pa ndo asko to konna makambu sérieux ça départ à vitala ligne chili wa yango yo landanga so na kia wenze na peso 3000 ko sombela ngati te kende wenza poko so ko ibite tuna na peka petit nanga to kola ne ba amema yo gambela 16h30 misuninyo c'est la maline comme moins cher non peso ba technologie kolamba so mobimba te ça danger obike ko banga ba mando ite mobile ne ba futi ye yo so na peso ma 4000 kende somba lipapu michopo misisa fase ba mona so ko tika na moto e pa lambi musuni solo soso mobima na solo bibamba bambeza ka ndenge moko yebi chemin vite oyo kinga bien bango so balambi fufu apembe biso fufu amui ya mwindu so bato batondi na lopango likolo pe ba locataire ka 8 portes kolia libanda te bozana respecté to batali fufu mwindu lokumu na bino na maye babi kolamba te biloko amui ya mwindu ya moninga na bise madame so kolambi biloko mabe tika babanga na solo ko kabela bango te so to kosambwa babanga biso na solo meto tika na lokumu so cheli bango bakemeka bakikuma be kaka oroba kakabaka mande bolamba te bikabaka be sibisi biso fa valeur yo schéma code article 1 ya moninga mais so kolambi soso na lamba ngona 11h bela na 12h batolo pango bakoka bongo siko osakana obala ngona ko sakana ko jeu de passe tika nzungu polele e kotre bangata bakimi na ndako ba santike kuna libande yindi yo pa makoko esa ko beba yo bi schématé et puis moi ça la marambing tala so pesi moi simbonga misuni omona ka ayi maka banze mazoke de pompe ye moko emina lele moi ça songa iri atu mukia comment tonga mobile masolo pia ya lokumu or pia kia netinga mais diko to di jour ba sinyo so ko fundika mo sino kana mutu donc ba sele ma papa so ya so ngamo sinanga so ka miloke koti na moto batuzi baka na mitonga ba fundika yi yo nga baleke belele lo dala eza mboka soko yokinga ko vivre ngamo ko technicien c'est mon attaque ba bokilo ko fanya ngana ndako bien bokilo ko ina ndako be mana dame belé sinon tena ko boma libala no noki na ko na pesi 10000 mais ngamo na sokota malewa so tsheka biloka 2 litres longola yo ka bokilo mobala ko bala ye ali ka ne mingi bo sasa ngape kolo malewa yo kilo charge yo sakananga dame ne tinga o tala so yo kinga na pesa tala ela ko so boma yo zando yebi schéma te rokufa awa okokufa biso toza o eza ba théorie pratique sérieux tala technologie avancée copia ka vino fotité comment libale so kufa bien na Congo place Congo eza munene eza étrange bana balala nzana place mukile eza munene boy oh mama ngana kola tala omoninga naka na vieux nanga moko be pele mongo tant que de classe tellement mo ka tele kiso to bimi tondele ka kotabilanga ba chinois tala bilanga nguba bachanje te moko boyena bord moko ya rouge neti kisi yo ka fe na pelemon omoni kisi oyo po simba te photo kisi ba couper to pesa ngoma sako to beta ke kisi ko sala eloko te botan to ko buko ndre bilanga ko ya koko minuka nguba na nguba to profiter pour kisi sili lelo tala so yo kinga ko vivre eza état d'esprit ko vivre eza état d'esprit
ata oza na famille pauvre oliaka mabe soki oza na état d'esprit malamu ozalaka positif tika vie positif oyo na biso vérité longwa na baraisonnement ebele yo te moto otyaki nzambe nzambe nde atie yo bato ozovive lokola ya nyongo soki esimbi kuna yo oki susi nakoka susi te eza droit ya vie na te soso comprendre nasenga na ya te batianga kotya place na suka yango wana na forçaka na ville ko esimbi te foti na nga te nzambe oyebika na nga mboka nini soki oboti bakomi kofinga na place bakumisa soki kaka boti lekisi ya so na bana ebele boye mboka nini oyo soki moninga boti mambe ya boti kinotala ye mais okaka mama naleki epaki ngandi oyebiki ya boti abakisi mwana est-ce que boteli bino nanga na nzambe nana kufuni moninga badokima nzambe te muta bota bana 5-6 ya yoni est-ce que bokolele bango vina etika tala conseil kotambolaka na komba mutu te na ndenga mabe atazo souffrir okuta na nzambe pimela mutu mbongo bombise maloba malamu eza likambo la vie je te dis devant Dieu tomona batoyo soko oza na mwa mbongo azokosa kosimbela mwana kosukola soki mwa difficulté ebandi akomi kokima ye ke bana bato wana koboya bango te me pointe nazobisa yo bato mingi bakweya batalibanda te famille naoloba no frère tala soko olingami te ata boboto osali bakomona kama mabe conseil napesi yo na bakamarade misusu awangani nyonso bozalaki na ye yomoni ngai po convaincre nga ya pasi nayeba technique de guerre nga fo mbakendo oseka nga na bamaso bayebi te na cope ke na pièce confesse na famille mpo na fufu getala bango boye batieli yo fufu bazokosa oya wakala lia ntango yo ozolia wana nzoka nde bazofilme lokwa kamera ntango okokende bapesi yo mbote baketikoka akoma kolia ebele nazoba no vérité vie yomoni nga po masa kosekome eosilaka bino na bino basaka bango mibale na bana makama mike epuis na bandeko talaka ndeko nini okopesa confiance otikele bana même yo moko babiso baoyo yobi technique nanga komo opesi nga mbongo na lia opesi nga tike okomisa nga tina re natindi yo tala bato misusu alingi akoreverse mutu tina sa opesi nga mbongo bimisi nga lopangu tikala lobaka ekoki eske nakomisaka na re abisi nga mono nayaki makolo oyebisika nga natambola mbangu te tala yo soki ende sika ozotanga bapotolo kaka course ya athlétisme po oyebiki abima 17 heure akenda kolala na mosala nakona te fufu soki omika 19 heure fufu na esili ntango okomi pembeni na ndako sonde omonika moto ezopela lokola na nyopi ozoyi na pembeni mpo moto okeki ekita fo kosa osaki transport yo okomela yo nazomipangusa penda boye naopupu elamba lokola motoki ya ventilateur ya monoko yo nakauka yo fota ntango ozokota aye nakitika awa bisango molunge kaka naninga bataxi ya kote ote ezalaka bongo ozoka nde coin nakoti dossier po tike eza likolo nayaki borambourse yo bishema te yo ozoya mai na Congo tala omboka batechnicien moto kanga mama na technicien atembe na te soso comprendre salela watango okende kotala bato te tala misu na moto epelaki te epeli te kote balambi okobunga te ata bakimisi mbambola bataselakisaki match ezalaki awa babetaki deja sope match eza tokobunga te kombeli ya sika na eza ekoyi sikosala tomonaka nzete ya fufu référence so monika ya sika ekauka banda tongo seke balambi bomba munoko bakesio tu bakotuna ndimaka na mutu po kobebisa énergie boni bango otiki bango baza bien bongo yaya mama azali te wende na kanda bongo bolambi yo obebisa nga énergie ya pamba wasi okande komika naolinga nazonga onde moto akiposa kota wese oyika sika ozonga na taille ya indice labo trairinga kozonga na nga kaka mama na nga lero ti ndako musika mama mapa makuku lero esili te wana moto komika ata balakisi yo mwana waka ayeyo aza kuna mema ye te na mema ye waka akobebisa ngai mais soki akutika ma fufu na moto nde nakotombole oyo akoli akotanga te asa bandi de classe oyo atangi nano talo eza mboka pe okosa komeme okoya congé mpa na ngai yo fo ya congé
tokena papa sola fufu commission kizungu o mboka profit bolambi tena pesa affection ya nini yo o mboka kwata yo tala na segina est-ce que okinga très bien na pesa ba périmètre tala so lingo koka Congo yo kanga challenger numéro 1 so ite ko kufa est-ce que so le kabona na jio ko c'est ça secret yo o niso tena mulanga secret so tabatala te yo o ningisa beti bouchon so moni bati mozo kosa au 4e nangaye au vema kilo lo kumeti yo na samba pona bino nzoka na kati manka o mboka tetala na via wasana mateo yi nzamba pambo na la bino tu fort vraiment tu la pete base bongo tozomona phénomène ndoi ozomona mutaboti bana talebela ko pesa bonka bandoi ba papa ba bonga ba mama bonga passe ya vie tala eloko na tuna obisa yo moni Congo nde passe eleki mama passe Congo batumi bazo mitika passe komela bango Congo fait ba technique makamna lo bawa longola soni koleza kana soni te batumi na comprendre te basala bonga kute tika omi ekomelanga na beti cop na zuma $50 fo mona mayebo yango yo est-ce que ngana lia kango $50 bisinga loka mundele na mama yebo lisusu pona bike na za kokoka maintenant c'est moi un mois na koya ki bala mayebo ba pimelinga kanda yoka komba na komba nini mais balamba ki biloko yo linga te komika na linga te nini kasi mayeboti biloba kanga o mboka te na obiso feriti ngo moninga tu na tala kaka indice atana lia te fandanye po mukeko yinde fo mekata supu na bana ba ferité Congo eza mboka moko bom tala longola lo fundo vivre bien awa so longola lo fundo te okufa kotala o mboko te yo moninga tobeba na te combien fanga na kanga batumitif et pas yana kokende te nenga sambwisa inga mercredi na lapi tana zo na alo babu na lapi na za koto tango komika mercredi leki 4 jours mokate yena kende kiteka na keka ya suka weza kokenda suka d'avance na kostolisa ete na kia suka pona tali batutu kotena kotela mitamba kolia vide kuna nde pelaka na keni toka na koti na kanda na tarabe na koti na demi finale mais fufu basi basopi fufu liko ba se le passe kaka ba kulu mangabi penalty vraiment quoi ozomo na mikolo te ekanga mo ayaya kuta fana yawa kuna balingaka na yawa te oza problème na bango na commission guerre pour fufema et mata mboko yokota trahison ngana sala trahison na tiki batu bien mais ko sele bango makambuku kuna po bino bolambi te na ko ina bino tende ndanga nini ke bana na ndoi alingaka yo te wana bango na lingaka bango te ka yo moni yo mwana mama bango nga mais ko lobelo ko te ko bateka na trahir bango ko bateka na lobi mabe po na yo ki réunion na bango balingi yo te wana tuni bo faire razak so lando na salon yo na bo fetika en tout cas na kamwa kana poko yango bo bakele fufu te wana komila na 4 boules so na bangba baksa fufu na betika lokana na yo kite na ko so benga mwana vene wana kuna bo tele fufu mususu te na ko so kana yo kite yaka so na tali wana ko ya pona nini po bo tele su mako wana ngaka anese en tout cas ya penza boye penza ngako ka boete mena okata ngako ka boete ezamba suka fe mabocha ka boete na leka potindinga dala so koki mukilo to ko kufa ngana zawa challenger to ko nu malemba tato zangi mbongo kama kisaka komiti ko tika bato na destination 4x4 kaka yo bi chemin vite yo kolela ka ko taisa ka passe ko mikandale to ko kufa wa yo sakana mali kamke moninga na ko bela ku ona bazia wezo bongo sala ngamona liboma zole la supo na liboma te anzala liboma bungi fulu nyoso taba complexe liboma bungi gabe kolela nyama bon to sukiawa vraiment bossa bon tozolo ba susu pona concert ya ndeko na we ranson ndenge uti ko raté olobani pona ba combattant oza pour ba combattant to te wana eza makambo na kotaka te nga tolina nga na ba musicien na ba sambelaka te na ba combattant na bato bapengwa na biso ba aventurier to tiaka tolia pe ya pete
wana eza makambo parti pris awa toza nde awa eza lokola mama oyo abota te bana nyonso akabolaka biloko nde po yebi moto akosunge na vie te nde ngai oyo natoyebisa yo ti ngai naza 0 alingama te mais soki olingi osenga mbongo fo osenga otya na nsima mpo bapesa chiffre na oki kilo ngai yeyo donc nzambe apambola vraiment bambote ebele na lela bino ti fort bosabone masima na chaîne na biso Angel GK TV Angel DK TV Angel GK TV bosabone masima na Angel GK TV base ye moko la brésilienne mwasi akitunga ntango nayebi boye moko base namoni mpe cameraman na biso héritier Wumela namoni mpe cordon eska Sadio Kabongo Wumela le boga namoni mpe nani oyo mpe nakangaki point ntango boyaki namonaki nde cameraman na biso penda base donc nayebi tano bani te donc et puis tolia pete tous les bato bazali ayo moko moni kaka base na lela bino tu fort numéro nanga plus 243 84 75 18 112 Eric Manzaka yo nde penza base Marco Loco mobala blessing na Irlande base Maman Stéphanie na France bambote belé na pesi mbote na Astrid de Sazuni sans oublier Odette au Congo Wumela bino penda yo yebi na pesi mbote na bautu balingaka nga vraiment tous ensemble donc nemi naloba te boza ebele oyo nazangi ndenge koloba na ndeko nanga moko aza na États-Unis oyo mikolo auti ko ya mwasi toti kosola na ya mama nzamba pambola yo vraiment merci bambo tene ebele moi ça papa Dev service traiteur oza posa balamba ba uta pot États-Unis et Kinshasa na Kinshasa ko balamba lo kito bongo tiki avio kozonga moi ça papa Dev fait une agence na ye Shalom au bois que papa Dev agence Shalom Express te kitoko makasi na sepeli ko mama papa Dev wana na Atlanta wana on a posa otina moi colina yo o tapi o bilamba ba téléphone nyonso mais Shalom ezawana Shalom agence express et kozala wana pona ba service na biso nyonso autosisi déjà na pasteur te kitoko numéro pesi déjà numéro na pesi ba dédicace tout na pesi bele ba petit nanga Hervé na pesi ba mboti na ba na bi ba za ba 19 donc ba petit nanga London City na pesi mboti na ba comme des atte donc base pende yango moi te lapet de batonda ka de base na pesi petit nanga Labila LBK donc maluma Wumela na biboza ebele donc nazangi koloba na ba petit nanga tinela 15e na base Djembel donc siège pesi mabeleza vraiment on est ensemble na yemoko donc nazangi koloba so na bike boza ebele moni vi nzambe kaka désespoir te nazo songela mutu to aza utile na yina mutu apesaka mutu faute ça comprendre makambo yemoka yebishi yo to bando pese faute pour na comportement te ya changer te batenga misiende na makasi yango asi comportement wana oseki sapato nzoka kutaki na magasin sika mutu ala tende atenga misiembango keba so oseki sapato oseki nde lokolo vraiment nzamba pambo. Merci beaucoup pour l'invitation na biso na yebi ke zamba ya suka te to yamba mo za toujours invité na biso. Cher internet bayanga na ba toujours boza la paramétrer merci beaucoup na bino nyonso boza connecter na kati chaîne na bino Angel GK TV pour na ko s'abonner pe ko sala ba partage. Quant à moi je dis directement un grand merci na maman Gisèle Malekani moi si ya papa Def na Atlanta wana ba bi service traiteur Olia Elubu kitoko za la posa ba lambelo feti na penza bilei wana eza kitoko parce que maman Gisèle lamba bilei oh vraiment toliango na série à Jésus-Christ donc maman Gisèle wana na kati Atlanta service traiteur moko Vanda soko za na posa ya service traiteur contacter toujours maman Gisèle tozana arokita sur le terrain na base ne momima pona kosela bino fête na bino bat base c'est na ba fête mususu bat bazolia biloko bazola la ba pongi zo leksa bat balibumu mais maman Gisèle soka lambi yo moko zo yoka ke na appétit libumu koleka te atoza ki na fièvre ba biloko maman Gisèle si ça ba fièvre et na comprendre même te et si ça même hémorroïde ba malaria c'est comme si be pisse wana chango so ba biloni na ba pété maman Gisèle Malekani moi si ya papa Dev et pourquoi pas na agence Shalom Express chez papa Dev na Atlanta babi agence wana ozana posa ba tapi na yo ozana posa otinda ba téléphone nyonso ya yo agence na biso eza wana o contacter toujours numéro ezana na repesa numéro pona batu nyonso bazana posa ya kotinda ba colis na bango et pourquoi pas na ko dédicacer Sam le banquier babi garçon moko bien mutasukola kana ba iPhone na douche asuko na ndeti linuka sisi aboki na libulu awese babi Sam le banquier babi yone makamu mutalekio azate. Quant à moi je dis encore un grand merci na papa Guy Chomba et pourquoi pas na maman Charline Louis ou maman Abota ba India na kati ya Kinshasa ba partenaire na nga na kobo sala binote na moni bango Dorcas Kapinga kuwa na Atlanta Gregoria et pourquoi pas Raïssa Tumba le manager et Sarah Ngwema
na Caroline du Nord, Bobby, manager Sarangwe Manakata Caroline du Nord, et pourquoi pas na famille Chota, na Atlanta, Lydia Chota, na Bossaniote, joyeux anniversaire, et na la nièce du chef, nazo répété toujours, Bénédicte, Bobby, moi si en zoto Miketa, S, Bobby, Yonde Makambu, numéro la brésilienne na téléphone ezaka 090 49 047 70 090 49 047 70. Na que maman Gisette déjà Makambu ezali libanga na déjà maman Gisette rosolo la parce que ye azaka $10,000 à déjeuner na elongo na papa Dev na que ba rosolo la kitoko ba patron ne bangwana na kata Atlanta. Numéro ya papa na biso Dev ya agence na biso Shalom agence express so za posa tino ba koli numéro de téléphone ezali plus 243 085 141 80. On a numéro ya papa Dev. So pour ça mboka libanda Robin Abisona 470 403 8190 okozwa biso mbala moko plus 1 na nina bosa na plus 1 470 403 8190 okozwa biso mobimba. Quant à moi, na remercier toujours ba nga ba soutenir nga na moni cameraman nga héritier mobala mwindu mobalo a film Jésus qui coordonne nga eskaka bongo na bi oza posa ba tongela ndako kitoko ndenge sadie atongela papa Dev na kata Atlanta wana oza posa betolo lo kitoko contacter toujours coordonne na biso agence na biso do sala makambu les charpentes ya cordon eskaka bongo omona logo na biso eza na se wana obengi tokoselo musala moko ya kitoko mama Charline du Lubambote na yo l'aide de la presse babi yanga ya mokonzi nanga l'aide de la presse babi motalaki sanga makambo ngo l'aide de la presse big dédicace à toi et pourquoi pas na éléphant de la presse Raïssa Banza petite sœur ya Yaya chérie l'aide de Yaya Master le grand artiste de la famille bébé Paulness Banza ba dédicace na yo Dieu donné Wallet sana peso bambota trop ngana bino tokutani bongo à la prochaine émission.